Ndenge toza kotambola, ndenge tozosala bisala, ye atikaki biso na cercle. Moyen to changer ezali te. Abraham asalaki fondation. Nkolo Yesu bayekoli batiaki ba mur. Tata Molimo Santu ati toiture na ba fenetre na ba porte yango tozosalela. Soki tobongoli makambo toza susu kuna te. Soki tolandi makambo wana nde tozali. Yango wana yo moko oyeba position oza nango. Oyo babebisi bilembo bakomi ebele, oyo babimi mpe bakomi ebele. Mais yo kangama kaka. Nde tolobi oyo toyoki na papa Mfuma Longo, papa Kabemba, papa Elebe, totala soki eza na Bible, Bible alobi nini? Olobi ya kala, olobi pe ya sika. Lelo oyo ezalaki kuna na Angola, Nimerode abebisaki. Toza kolonga, tolinga tolongola likambo wana. Sikoyo batongeli biso ndako kuna. Ndako wana eza na forme na biso, bien eza na forme na biso te. Yo moko oyebi. Kuna pe mbongo ya bandimi ezali te. Mutu moko kaka azotonga yango. Mbongo ya bandimi ezali te. Kobikisa ndenge nini? Tolandi nionso. Soki tobebisi, etumbu nde elandaka na sima. Soki tobongisi, bisengo nde eyaka. Yango wana tozala mayele. Ndenge papa alobaki, atiki biso na cercle, to continuer bongo. Ba oyo balandaka makambo ya Nkamba na Angola, ndako ya Nzambe nanu totongi te, nanu tosali te. Mais bango soki babandi ndako ya Nzambe, bakolanda kaka ndenge totongelaka partout. Bango bayebi ke Nkamba soki apesi nzela, bakotonga kaka ndenge Papa Mfuma Longo atikaki. Kotonga ya desordre te, te ezala na position mosusu, non, ezali te. Soki totongi le contraire na ndako ya Nzambe na Angola, toyokeli Papa te. Ye moko alobi yango na cassette na ye. Tolandi awa. Tokotia yango mardi mpo toyoka yango bien bien. Crise oyo likambo esalamaki na Angola ndenge toza koloba Nimerode ndenge asaki ndako wana saki ya mayele etikalaki kuna kolia ekoma biso pasi makambo nyonso na pasi te me papa alakisi biso nzela tokolanda Kasi kuna makambo ya malamu ezo bonga te. Nakozwa exemple na Matadi kaka wana Matadi. Ndenge ba surveillant bakendaka gare na paroisse. Ba surveillant bake garde kolia ezalaki te. Soki 3 jours, combien de jours? Nuage esalami likolo, mbula ebeti moke kaka, ba poissons ekiti. Poisson wana bamemi na ba docteur, balobi ah eza nango bien, bokoki kolia. Nyonso eutaka na likolo. Ba nyama eutaka likolo na se ya mabele na sens nyonso. Wana Nzambe nde afongolaka. Biloko Nzambe atielaki biso ebele ebele emonanaka lisusu te. Mpo na nini Nzambe asilika? Papa batikili biso programme, faut tokende Angola, tokende kosenga bolimbisi Kulumbimbi. Place wana mayele, sac ya mayele etikalaki, tokende kosenga bolimbisi mpo biloko nyonso ezonga. Kasi oyo tozomona na miso ezolanda biso, ezosalama biso, ah, ndenge balobi baprofete wana babebisaka, Nzambe abomaki bango na nzela. Nzambe alobi soki okomi loba, kasi kokita te, kolia pe te, eloko moko te, zonga na nzela mosusu. Ye alandi kasi prophète ya kala kala tango alobi na ye, ye pe akiti aye kolia, ale retour na ye babomi ye. Nde papa azwaki exemple que natiki bino na cercle, Ntambo aza koya lion, tango akoma na cercle atelemi na ye akolia yo te, niama mabe akolia yo te, eloko ya mabe ekolia yo te. Po alandi programme Nzambe apesi nde yango etikali. Biso nionso tozala mayele na oyo bazoteya biso, tosa l'etat. Mobeko ya liboso ya lingomba, tosa l'etat. Bokonzi nionso eutaka likolo. Yango tozosenga ntango nionso te tobongisa makambo na biso na lingomba, kimia ezala. Kana tembo ikwiza ifika yetu nzo momenge mundungini senzele twavuikoko katulindikala yewongako mfumu Yesu inkubilwa. Nasengi Ajax soki nzembo wana boyebi yango senzele twasiamina. Boyemba nanu nzembo wana. Elakisi ta mopepe mabe eye, kasi soki oza na kondima, Nkolo Yesu akotika yo te. Mfumu Yesu inkubilwa mumenga ya mundungini. Kikongo ya makasi hein? Makambo nionso eza ya kokangama na Angola. Ndenge papa alobaki, soki tango wana ekoki, Nzambe akofongolela manso. Kasi ba kale ezali nanu ebele. Batu wana pe baza supporter na batu mosusu, mais biso toza na likambo te, tokende kaka malembe malembe. Chorale ya Yelusalemi, zinzila za mazulu zizibuka. Na lingala ezali boye. Ba nzela ya likolo ekofongwama, Botala Mwana na Nzamb'akoya na mokili, Solo se solo akoyela kati na mapata, Banjelu na Nzambe bazingi ye. Ba nzela ya likolo ekofongwama, Botala Mwana na Nzamb'akoya na mokili, Solo se solo akoyela kati na mapata, Banjelu na Nzambe bazingi ye. Bibembe asekwisaki bomonaki yango, iyo Nkolo na nga. Makamwisi asalaki bomonaki yango, iyo Nkolo na nga. Nguya napesaki alakisaki yango, iyo Nkolo na nga. Etinda natindaki ye alandaki yango, iyo Nkolo na nga. Mpo na nini baninga boboyi kondimela? Mpo na nini baninga boboyi kobongwana? Manso makotunama o mokolo mwa suka, bondimela ntoma bobikisama. Mpo na nini baninga boboyi kondimela? Mpo na nini baninga boboyi kobongwana? Manso makotunama o mokolo mwa suka. Bondimela ntoma bobikisama. Deuxième couplet. Mosala epesameli nga bobongisa yango mpe bokoba kosalela makambo ya solo. Mosala na Nzambe ezali ya bokabwani te, ata na makita ya makambo ya mokili. Bibembe asekwisaki bomonaki yango, iyo Nkolo na nga. Makamwisi asalaki bomonaki yango, iyo Nkolo na nga. Nguya napesaki alakisaki yango, iyo Nkolo na nga. Etinda natindaki ye alandaki yango, iyo Nkolo na nga. Mpo na nini baninga boboyi kondimela? Mpo na nini baninga boboyi kobongwana? Manso makotunama o mokolo mwa suka, bondimela ntoma bobikisama. Troisième couplet mpe ya suka. Nzela mosusu ya lobiko ezali te, atako mangomba makoya wana mokili. Bokonzi na Nzambe ezalaka na makila, banso bondimela pwete bobikisama. Nzela mosusu ya lobiko ezali te, atako mangomba makoya wana mokili. Bokonzi na Nzambe ezalaka na makila, banso bondimela pwete bobikisama. Bibembe asekwisaki bomonaki yango, iyo Nkolo na nga. Makamwisi asalaki bomonaki yango, iyo Nkolo na nga. Nguya napesaki alakisaki yango, iyo Nkolo na nga. Etinda natindaki ye alandaki yango, iyo Nkolo na nga. Mpo na nini baninga boboyi kondimela? Mpo na nini baninga boboyi kobongwana? Manso makotunama o mokolo mwa suka, bondimela ntoma bobikisama. Merci biso nyonso toyoki to comprendre kende nde kovanda elakisi nini likambo wana nzembo yango elakisi ke papa Simon Kimbangu awa na Yelusalemi akozala nde na porte akozela Nkolo Yesu aye na bayekoli na ye kosambisama ekozala na ntango wana. Yango nde tozelaka. Yango nzembo elobi bongo. Biso bakimbangisi tomesana ingeta. Tolobaka ingeta, eh, wana ondimi ingeta. Donc elakisi na sens wana. Papa Kimbangu aza na porte. Nkolo Yesu akozela, Nkolo Yesu akoya ye na makambo nyonso mpo bakata likambo. Ba secret nyonso eza na Nkamba. Mais soki ozoboya Nkamba, Okokende wapi? Kama nde aza na loi ya koloba, ya kotinda, ya kosala misala. Biso tokeba kaka. Yango nalobaki, ata mopepe ye ya makasi, tembo ikwiza efika yetu nzo mumenge munungidi senzele twasiamina mfumu Yesu inkubilwa. Boyoki yango? Tosilisi na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santo. Amen.